Mbote na bandeko nyonso bozuli ba kuya kolanda émission na biso 100% vérité mo kolona lelo to pesi bino mbote parce que to linga bino mingi kaka ndenge rachou na bino artiste na bino asela bino musala kitoko to zaka mingi na bo boyambi ya ba artiste mais lelo to yambi artiste te premièrement na loba mingi bo s'abonner massivement bo s'abonner massivement na Dabia News TV. Vous abonnez massivement, vous avez été en train de vous abonner à la RLTV. Le jour où vous avez invité Moko, vous avez spécial, très spécial, vous avez icône de cannabis. Comme vous avez Fumu, Fumu Mayasi. Fumu Mayasi, vous avez été en train de vous abonner. Papa Mayasi. Matondo. Matondo, Papa Mayasi. Papa Mayasi, bonne santé. Moi, Mouke. Yaki Mukolo, santé à moi bien. Ah, Nzamba Zubatela, merci. Papa Mayasi, lelo toye pa na yo, toye pa na yo lelo, po na osola na yo, to sala ba découverte na yo ilongo. Papa Mayasi, yebisa biso, obanda ki, oyamba ki misala ya papa Simon Kimbangu ndenge nini? Na yamba ki misala ya tata Simon Kimbangu, tangu nazala ki na école primaire. Na komi na 4e na bandiko lota bandoto na kwa kumona Yesu azoti nanga na landa sumoki mbamu. Yaluru na tangu wana batu bazali kubanga kombo ya mfumu kimbangu. Na kula mkabu uye ndoto na landa mfumu kimbangu. Bango batu bazoko landa mfumu kimbangu bazo nyoko na bango kubeta bango fimo na misu nanga. Chiko yungana la na mfumu kimbangu, nazali kukipe mandoto wana. Wana yope, oyeba kino simu kimbangu te, omona yepe te, oyoka akaka. Wana yebi kutumeme mwa notu te, na yeba kikaka Yesu. Meshiko mutasako ya kutinda ngayi na mfumu kimbangu, ye Yesu. Tangu na kumakina sijen primer, donke, lulu penda ya ndoto wana ye. So, ngayi moko, nazako tala ndengi basali kukanga batu ya mfumu kimbangu, singa na kingo na maboko ti awa na luketo. Siko babande ko sa bango bango pwani. Bazali ko nyoko na bango bazali ko lingate basambela na ndenge bamoni na kumfumu kimbangu. Nde ko nanga na ko loba mundele ayai ko lakisa kinzambe te. Ayai ko lakisa kinzambe te na ko loba na sima. Alors na yango tangu na yaki sasa koma na 1955 ya loro. Nazaraki na kamaradi nkomu na ye Mbiyavanga Edward. Ye azaraki na libota wana bazali ko batama. Azaraki kamaradi na yo bazali pa parenté na papa Simon Kimbangu. Ye azaraki na libota wana ngana ye bakite tango na kenda iko tala ina stars kote ya ville kuna. Balumi nanga ke ah landa ina kabalo 22. Na kenda ki na kabalo 22 batali singa ipa mususu. Balobi ke koyebi sa te ke biso bato laksiyo numero wana. Pona nini? Tolobi kandengo wana. Na kende kikuna, na kende kukuta, bato bazolo sala fete, na tangu ya bafono ya kalakala. Bafono mibale, ezo beta. Bato bazolo lamba, bile o bakolia. Nzoka kuna nakati ya lupangu wana, pangu wana mibale. Bato batonda ki fete te, bazolo sabila nakati ya ndako. Tangu na koma kina porte na tivelo akote na kota balingi te na kota na soko linga na kota na yena kamarad nanga Edward Mbiyavanga ni te uko kota te mukambi na bango munene azalaki na liste ya mulimo amonike kota ye azali mpona mi kota na place yo kenda kisko mukolo ndako wana mutambusi na bango tangu bakota ngai par la force ya maluba ya mukambi na bango Ayamingai mususa sala kino na kati kumu na ye tata siuludio muyombe. Alors ya lubake nzambi mutatindi ye busambisa yete. Diyo tema bakoti sakinga. Esika na bandilaki likambu ya mfumu kimbangu. Ah, ok papa, merci. Bandeko bozo, comprendre nge papa bandilaki musala na ye. Ezaki vraiment facile tepo. Abandaki yango depuis bon mwana. Bon. Ok, papa, il est très bien. Est-ce que papa Simon qui m'a dit que Jésus ne va pas demander que le bateau soit un prophète? Fou Kimbangu, maintenant, je suis en train de dire que le bateau est
Natangu to koli to ye kokoma na ta ya l'indépendance moi makamu mingi malekaki wana to yambaka mutu moko kumuna ye kiamba mais to yebaki yete alors na sima na kende kimboka kokene na kende kimboka lokula to zanko yako to mutuka pene pene na mbanza ngungu na mbuka moko secteur sika boko par boko oh babenga ka boko te boko ya secteur boko wana ezali pene pene na mboka na nga ya batata na uteki wana de 9h30 jusque 19h mutuka epai na nga ezate ah mais di suma nini au auto sala ka 30 minutes ou bien 1 heure du temps 2 heures du temps mais jamais on mona que toute la journée alors tangu na koma ki na 19h net ala côté ki sasa na prince na mona mutu azali ko ya li, na li puta tango kuma ki pene pene na yoka na jitu na nga maya si sepela o oh, yazali ko ya omoni na li puta ezali mfumu kimbangu oh, na tele sika nga na zali kinga moko na butu wana tangi ni mfumu kimbangu ye pe ye a pesinga mbote tango a pesinga mbote a seki alobi mwana uyaki 9h30 ne nga mutu na kangi yo njela que ojo mutukate to solo na yo awa enatangu wana ngai moko kana zalaki aluki place wana akamati nini makolo na ya niati matiti alubi to vandawa na zana masolo na yo tangu abandi ko bete langali solo liboso ko yaya mindele alungwe na ko yaya mindele ba akoti na ndenge bazali ko boma ba prophète na biso na ba savant na biso na ndenge bazali ko kumba bango na poto a betlinga du solo esika ya ko jula musala sima a betlinga du solo esika ba kangila kiye ba nyoko na kiye na boloko donc azaki prophète azaki musakoli ya munene ya moka bandeko bazola ndabu zo comprendre papa. Papa coli déjà papa Simon Kimbangu azaki Jésus azaki Yesu te ndeba bolo papa Simon Kimbangu azaki prophète o abandai ko mona makambo ebele la mukili papa avantage na ebite na ningala tant o kangamba ile papa Simon Kimbangu o bénéficier ke nini na le solo wana tant o ngana tuna ki emituna yo ozali nani ya lobi ko tuna nga kombo te tant o ngana bimi wana ba yebisi yo kombo na nga oh nani mutu ayebisinga komo ngai nazali kaka ngamoko ao yalobe aseki yalobe yango wana baye ko bebisa binonda bamindele menga na mona ki tata na biso mokeli ayebisaki yo ke oyazako ya sungolo komo wana yebisiyo simba komo wana nde yangai yaloro na tangu na talaki makambo ayebisaki ngai kai na maboko zate esalaki nga pasi me yemo ko dukola mona ki nazana kai na chako sete aloba ki tende okomina kisasa somba kaye koma makamu nyoso na koloba na yo buti mobimba ne esika na monono ki atalisaki ngai na butu wana ayaki na butu to olotaki na ndoto ndoto te ayaki na 19h tolalaki na ye buti mobimba ti sotor du matin onyo nyonso ayebisaki nga na bapasi na ya boloko na ndenge azwaki mosala na ndenge bamindele bazali konioko na ye ayebisa ngai yango wana na mekaki tango na yaki na komi yango ate asengi alika munene luka tan oyo ozali nanu jeune kosambilaka koboma maka na zamba bandele na une semaine après deux semaines trois semaines soki omoni okoki na un mois lala na zamba okomona likamusi ekoyela yo oyo kosunga yo omoni sika na yamoni laki monene benefit azwaki yango na bandi komona angelu ya liboso akitela kengai angelu otomona ba angelu na misu na nga oyo ya musuni me na kima kaye na nkanga ka ya betinga loboko awa sima kimia ekoti na nzoto yalo omoni Ba baby Sabino, moyebi mebeko na bisote, pona kokutana na biso po to solo kana bino. Boza lisu na eloko te. Omoni okiminga, me na moni yo ozana elulu ya kotanga Bible.
Mais ce qui Bible est que les gens comment une histoire. Bon, là, vous voyez, pratiquement, ou bien théoriquement, vous avez ce qui vous a dit, vous avez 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 dit, secret avez dit, vous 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 Papa, il y a des gens qui ont été partout dans le monde entier. Papa Simon Kimbangu, à quoi est-ce que tu as Le roi de Tata Kimbangu, kuna na Lubumbashi, est un miracle. Je suis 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 un miracle. A mona kini ke njoto ezala maladi asenga kina basona mine bazala kini ko kengela ye alobi ke nazama maladi buye bisaba kunjina bino baluki langa docteur aja ko pesa ngayi tonga esika nde yakubikila kubimina liwa ya tata Kimbangu basoda wana pe bakine ko ye bisaba kunjina bango bayaki batuniye basekiye yo bela depuis 30 ans on a la prison lotika la koyoka teke yo sambi boye sambi boye ya luminazo bela tangu wanande bazuaki ye bakende ki ye na munganga po apesa ye traitement na tangu wanazolo baboye bomoni tala photo za pele pele nanga yao oyo kokangama ya malamu me oyo wana loboko loboko nyonso maboko mibale na makolo mibale ya kokangama na seni il faut akende ko benda na malembe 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 yango tangu fumukimbangu bazuye na bakunji misato ya basoda ya mindele mine ne ya bayindo bazali ko kengela ye bakamate kinjela bakende ki bakoti na pavion po bakende pa ya docteur tangu bakomaki na katikati bamona ki tata Kimbangu amoni muninga na ye ya mukongo azalaki soda azalaki maladi na musapi tangu amoni ye asengi bango ke botele mananu ngai na lingi na solola na mutu na ngai ya bako wana bango na sotuka na kata prison makamona nyo soka na prison kuna na Lubumbashi na tangu wana kuna na kata hospital ajui musapi parolo loboko ya tata wana kumuna ye sa mission ya bisaki ngai Muyombe. Alors, tango simi, loboko na ye, a ye bisi, ah, mwana. Me bino na bino, muningana yo muyombe, mutu atake yo, bowela ki ki sergent. Me, likamute, tala, ngayi awa nazalia waboye, omuni tala bayine minanga. Batika kangayi te, ne, nazako kende, kuzua traitement. Me, simba likamboyo, nazoko kota na liwa. Tangu nazali kukota na luwa, nazali kumona kuna nanda kuna yu ozani na badra mibale. Badra wana, mwana, kutika ngaite na baboko ya bangunia. Balinga kabino te, na likolo likolo, bino bozo mwana te loko nini boza nangu. Yangu wana, bako finika ngai stake. Me, tangu uyo kika ngana, diambili wa, bako benga bino, basoda nyoto. Tangu boko zala esika moko, pression ko pesa bango po batuna nani mutu ayebi mutu oyo yo ko tomola le boko zo ba drawana mi bale ofini kangai me soki ofini kangai bakundi ngai na kusala 3 jours na kosekwa yo na kukutana na yo po na yebi sawe makambo kosana na yango ote moyango na ba ndeko na bino bino boje bingai te Papa, ce qui na landi maloba na bien, c'est que papa Simon Kimbangu a c'est quoi ka? A c'est quoi? Tangu tuzo solo na ye na top show basala ye. Bon, na tangu wana mutu soki akufa, kufika libela. Mais bangu lukula ba yebaki kazana ki mutu ya miracle balinga ke bayi ba michopo na biloko ya kati wana nyoso basala ba mazina bango. Mais ye ami ayebila ki tangu akataki molimo atandaki maboko na likolo asengita epai ya tata mokolo
Banguna bayimi bayini bayindo balingi bayindo batonga na secret na bango te na vi na bango nyonso oyo opesa bango lelo yonga na za kotika bango bakolula balungula bichopo na nga po basale mamatu na bango me tata na sengi pai na yo bungisa nyonso atandi maboko boye apesa mo pepe abeti na libumu abeti na libumu chima amona mulimo et Kei a Yambiliwa. Et tant que Yambiliwa, Bangoba Monaki, a Yambiliwa, Bamema Kiena, la salle d'opération pour ba opérer. Batia Yembeli, ya opération, Bata la Kuna la 4, à Tamucho Pomoko. Zambian, oui. Et c'est un mali, Bandego, pour comprendre ma bambou, non, à Yokatin, Zoukanka, Zoukan, a découvert le bisou, Nabino Lilo. Bamona eloko mo kote yekamusa bango après badwi lisusu likanisi ya kotonga yango alungu la pantalo atati singa yeketala cicatrice lungo awa na lokolo o ya droite il parle ya gauche ti awa cicatrice munene bandeko nanga atali sangai kumkibanga za vivant ye manda tango wana tozoko kutana kana muke muke. Comprenez mon émotion. Babi fumu kimbang waza vivant. Tozo konka papa, fumu kimbang waza vivant. Fumu kimbang ou ase kwa. Akufate waza na lilita ou waza na cimetière quelque part. Fumu kimbang ou ase kwa. Na découverte na biso alelo nde to kinyo sa o. Merci to komo ki na souka vama ya émission na biso. To papa zan almanba ou bana assiste. Pardon, ma bende bandeko na biso lupembe balingi bisote. Na mabe oyo na kutandango na baradio na binoyo na kutandango mundele alingi biso ba jamba ye na kisikwa na ye ba zongisa ye na bakongwa me bakangi munoko bona nini soni na maoba salaki ba panza ki esango ba panza ki esango ke nini aza mutalokuta aza moibi aza mutalokuta yonse nani mutata papa Simon Kimbangu ba mindele ba panza ki esango ndeni bandi kunanga makamuza na mfumu Kimbangu lukula tangu abanda kimusala na ye aye mana kiteke azala kimuponami mutina menanza mendele nazo yokwake amvoye special ya Yesu te biso nyonso banganga ye bisanga ito yakawa nzambe mutu atinda kabiso me akulukila yo metre oyo akufungula yo nzela mikuzanga misu ya Lola kuzanga misu ya mulimo kuzanga matoyo ya mulimo bandekunde yango yo ba supemba yuko bebisila biso fumu Kimbangu ase kwa bayamba ye basala makamu nakoyebe sangu na shima azaka na Lola we papa Simon Kimbangu azaka na Lola ye ndenge bakanga ki ye eloko moko tangu abanda ki musala banda ku yamupe bandimi bakima lungwa wa na kisasa ti matadi boma mwanda Dio, ba wopito nyoso, lungwa kisasa. Familia ki oto zo benga lelo kisanto. Na tangu wana alibisa kinga bazaruko benga, familia ki. Mbanzangungu, na lero wana Tisville. Matadi, boma. Oko mona mutu na mbeto ya lopitale, te bazaruko wela na makolo. Forces nzambe apesa kabango kutambra na makolo, kukoma na kamba. Nezalite ke yazala ki moyibi zwa ndi zwa motima lukunya yango bakangila ke nakoloba likamo moko bande ko soki tokola mukate likambo lobiete fumu Kimbangu peut-être azala nani muta solo kina fumu Kimbangu tiki no akanga maki ndenge biso toyoka ka fumu Kimbangu azabaka azaka muta lokuta azaka profeta lokuta azaka obimisa ba profesi ya solo te nde yango bakangela kae bon soki bongo je lingis, moutazale kokipe mission, ya vula, peni peni nankamba. Reverend Père Van Krampit, azale ki na gome matadi, bakanga kabango. Mituna, yebisangai, bazale kotuna. Bino, nani moutu apesi secret, ya likambo azoko salila kati na binomi bale. Bongo, question wane ya kipo anani. Soki bango ba yela kibiso bumzambe. Après les camouzo kokende preve batu batoko la muka na batu bazako ko kotele mababuka na makolo na maladi ya ndenge na ndenge mesiko batu na ke nane mutu apesi secret oyo na mutu oyo bino mibale
boko kende na boloko oyo toko kangila mbuto oyo ozo yoka alors ba mande ko langa na muyibite o violence soki nini no ezali motema lukunia ya bande mande ko mbuto pembe et après ye moko atombola lo boko na kati na tribunal tika batu oyo tata mokeli aponinga ina benga na bino après le poutu mwindu adonga na position ya salaki nangu le lobe disciple à papa sinon qui m'a dit batikala baza éparpillé bam souba comment au cabana bakoma ou la bomengo tu évites pas le coup d'attendre zombé à l'oukila qui yenzela à botamana bantando na âge de 4 ans batte qui sa maman na yé na bessingombe nantina nini ko botamana yé à l'âge de 4 ans donc l'ungwa atamboli na makolo après ayo komisa 2 ans 3 ans makambo azali ko sala azali ko kamusa di botala oyo ya botamanaki alors le botawana chef de famille azali ki kuna kumunaye fumu batye ba na kindembo na bantando ya lor azali ko linga mwana wana te muke muta gogoliye muke muke a gogoliye mama ya mwana azali ko joka somo Zaiko salaye passe faut pas soit na tangu na sangu na ya na ya zaraki chef de famille ndeko sika alukila kinzela ate ki sa mama na ye alungwa na misu ya ye tata ya ye tata batuba po akende na mwana na ye omuni ndekuna na besingombe akende ko kulela fumu pioli mutasomba ye na bantando azaraki trafika batale ko yako sala zandu oyo ya mpumbu esika soki nani simba simetiero zana mboka ndele to bimi laka ubo se sengate sika tuzale ko sala beko kula bozali na koyoka te ha buza mentike omoni sika ndako ya armes salil sandu munene ya ba trafika bazali ko yako sala ye azareko yako sala zandu elongo na baninga bosusu nde na turu wana bete laki ye kopo po ateki sa leki na ye nenenga akeneke na besingombe me kuna ba ye bakiteki azalaki moponami me ye amiponami naki nantina yete ayako bikisa lupusu moyindo azongisa inanjela potango azalaki ko ndenga ye bisakengai tataza ko tinda batu pona nini babotama babo kwa ma nalikamu mindele bazali kosala bazali kubwaka biso na mayi kokanga biso basinga kotumba biso kokunda biso momoi mundele ayakondele babandai kotumba bakimbanguiste ba mindele babandai kotumba kobeta bayaki bakangiye bamona keke akoyokisa bango soni na makambo abandai kosala kala likambo salama ka tangu bakende ke premier tour pour on bakanga ye bakwaki kokanga yete bakende na 25 soldats deuxième tour bakende na 50 soldats ba memi ye jeunesse ya vula mission ya protestant na ventre rempito ya gome matadi reverend père wana tango bakende ki lukula ye azale ko yemba banzembo ya mission ye jeunesse alomi omoni yo juisi biso makambo yo ozo yemba banzembo na biso soki ozangunza pona nini oko koyemba banzembo na yote yalobi yo donc ngana zo talemisa bakoka na banzembo na bino bon akoti na angar abanda ko saba miracle na banzembo abato mishoni asa ba miracle lezo yemba banzembo abato mishoni akoti na angar alobi botindi na ngadi koka moko abimao ye pona manzemo na ye unga na zoku yemba na zote lemsa bakoka ya tele mesa dikoka abi mizi dikoka tele bati ye tika ya tele mizi aye bo yemba bantemo atindi batu na ibazo yemba manzemo jeri kisi kidiba kidiba alobaki bino bozo nyoko na lupusu mwini mena ko tali sabino ajongi na kati na ngar tangu abimaki alobi alobo chabanzemo ngana la kisaye tangwa bimaki ajoki banzembo akeye paya zonga ki akeya tiluboko bana libosu yami bale alobi telema nayo atelemi bango nyonso na morela zaraki
chef de territoire. Ya Gome Matadi Nantimanti. Na bango ba mindelo ya missionnaire. Ye jenigisi na van krampit. Kidi bana sonya ndenge wana. Alibo zonga. Bino boya koluka kinzambe me na kotati sabino makamo mazalaki na David na Biblia na bino oyo ba memaki David na Goliata. Ndi yango wana iko ya kati na bino na biso bayino. Na kotati sabino ngali na sadi na ni natinda mina tatamoke. Alibo zonga lelo ta ezali te bokanganga. Mais lelo lelo bato batikala on dirait batikala na pouvoir wana te o papa Simon Kimbangu azaka nango. Ta Kimbangu a solo la ki na mutu te tango ezala ki te a sala ki 1 mois et 15 jours na kamba 2 mois et 15 jours akene ko sala yango na nsanda kote ya secteur moko babenga ka secteur lunjadi pa ya bantungi abo tango nini na ndenge bazali ko fileye ajua groupe atali sa makamu naye atali sa yango te ndenge ayo bisake ngai ngai ezali teke sango na yambi na mutu musuzu ne na ye moko na bilemo atali ko tasanga na maboko bazali ko taraka na photo yo ndenge basi ko bakoko kanga mutu ngai na moko na ngai atatala ngai mutu moko aboma 5 personnes na bitumba ya ko wela mabele me bakot sa ke boloko ndenge bakot sa ke yete 5 personnes à ça qui disent ça c'est à ton imoka mais comment y a boma kité azo bikisa nzoka ndenge ya bisaki balingi te moyindo amona na le susu ndenge azalaki parce que manda mukili esalema esali moyindo mutu azali ko tambu disabe mukili buyoka kangipite kende ke sango beso yozu na mukili soki yete amona afrika oko juani que le roi a couvert un pouvoir na yebino pouvoir au bozo salé là les a pouvoir ya Simon Kimbangu té pouvoir en fumu Kimbangu zo salaté biso bato ya mbaki yango mwa mukende ngi na ko lobaki a partir de 1955 oyo tukuta ke lelo ezate pona bokaboni e koti makasi na bokaboni alo e bodi ko yinana nde yango na kangi banzela ndenge za ko lobela ngai meme ba pas to zo mona ezali ko nyoka mapoto to sosola ke bitumba oyo pona nini me biso to zako kanga makaka na ndenge ya bandeko oyo bayela ki biso me tala ko kamwa disi se baloba kana bamboka mutu basui na dikelele mususu basui na inyoka me sikoyo nani mutazana pase na kata batu wana oyo basui na dikelele ubi oyo basui na inyoka bo sikoyo mutu basui na inyoka botiki ya tambula yemoko aluka efika kotwa lobiko oyo batwina dikelele bosali ke poyo bomemaye eleke sini ba passe oyo moni na 30 ans ndenga lobaki tuna ba oyo nyoso ba yebe ba prophète wabe prophète eleka kina ba passe onga na leki yango enako yebisa yo ba catholique na na bango ekinemi parce que bato ba nyokola ki bango ko pesta mbula matadi mitindo ba kosali nanga epona kufa ezali bango bazala ki 20 ba komo na bango ezali mais na kata bonzambe entre bato bato mi bale ba osela bonzambe ba koza na binemite comment est-ce que ya zaki prophète wa bande ko bikisa bato ande ko kosala ba miracle azaki sina binemite de yango wana ba mona ki ke ah lukula na loba ete ba medayo bazali ko pesa bato ezali ko bwa kama carte de membre ya église bazali ko pasula yongo ko bwa kana babalabala e pesa ki catholique passe ne yango wana e bimshila ki bango meto mitindu ya makasi po banyoko na ye akufa amona na te sukite bango bakoyoka soni merci bande ko balandi mam na yokia wa ezo sanga mutu pasi po na yoka yango te na oyebisa bino papa bisi ba vérité mususu oyo ezolekela nga moko papa Kimbangu akufa te azalaka donc esprit na ye ezalaka akutanaka na baye ya ye voilà to komi na suka ya émission na biso merci na balandi nyonso balandaki biso po ni te napesa merci na boss na ngai Ben Kamanga patron cash donc pourquoi pas dire un grand merci à Onassis Kito Kongwende depuis Belgique au Azolanda Bisho. Pourquoi pas dire un grand merci à ma mère
maman nga yo abotir a shuriana maman Sylvie Fumunani. Pourquoi pas dire un grand merci à Yasele Fumou de Paris, il y a Isaac Marie, journaliste mature. Je vous remercie tous bolanda biso vous allez vraiment branché na Dabia News TV, vous allez brancher na RL TV, vous allez décider awa bat bazara décider Montréal. Merci à toi, merci à tout le monde. Tokutani nambala esima. Bisous.